Douleur et na moté mana préféré na lela ya kobatama. Non ki baloba balarme ya crocodile oh. Océan zaborné na sango ya liwa. Mena sali hémorragie ya esengo. Natikali kaka na mawa oh. Mama Sabina lobaka na ngai. Oseya keba mokile zali mabe. Oui, je le confirme, monde est méchant. Sourso yebimi sababo la moue. Bazipi yango, ne tempéri yabilo bela. Ngoseyan e, naleliye, pasinanga, oyakei, azayanga, benyamabo. Benyamabo ngoseyan e naleliye pasinanga oyakei azayanga benyamabo vraiment bayako ekome la famille ya benyamabo toza vraiment ensemble tango lazo yo kaboye zo salanga pasi nazo kansa ba debaba vraiment nazo kansa ba debaba nazo kansa batu ebele mbala moko donc passe vraiment passe chéri riana yakadie kovanda penenanga awayo kokende lokola yokonana nakote kala nanani oh. Présence na yo ezali nécessaire na miso na nga benenya mabo Rihanna bolingo se aposo mibale poto umelite okomi kotika nga na posa na tondi nano yote na lembi pe yote boni olingi yote kanga na obligatoire ya souffrance oh ma belle Rihanna je t'adore mon cœur vraiment ezo sala kaka pasi ezo sala pasi ba di tout à la na moni vraiment batu ebele na shock star vraiment shock stars eza ben ya mabona moni ba grand soliste ba dada batika biso vraiment bato baza ebele ebele pe mususu baza la orchestre mususu vraiment na bolingo ba mourir ya musique congolaise bato vraiment bolinga ka musique na biso o esala ka pe fierté ya mboka et tombola ka pe moins kita vraiment tous au moins minute moko ya silence pona ko s'incliner quoi na boss vraiment ben ya mabo asala makambo ebele Azara na bonix. Hein? La zamba on a lelo bateki teki komi lelo. Azara na ville na moi na immeuble à Bravo. Donc azara vraiment boss. Orchestre nae binono so vraiment boye bi sepel sabato. Rihanna oh, on a leli yo ami. Na tikali solo na pota na motema. Kokende yo ke ina poto kobosa na ngaite. Pete otike langa fololo ya lulango Ngana leli yo motema ngana lela kaye Susi ya motema ngana lela kaye Pete esi langa pona kokanisa Yo nga motema Zonga nabika alino moke Monseigneur, vraiment, eza pasi Tozanga ba pepe kale pe a son âme yaninga na sala nini oh ah pepe kale langa zongi satike ya poto to vanda na biso toko kipe ko tonga mboka na kati ya kishasa tozali famille bana ya Congo démocratique Mbolingo poni ekolote poni volate Ayani vraiment pepe kale to ebie maisele na kominga yo utamai na komi bololo
Nayo yo zaki kolela butuna moyo. Bino mi bali bolo baka basi ndokyo. Nzoka mi bali bino nde sukat. O bino mi bali bino. Bino bino mi bali. Sukando kyo. Kila me plis 49 ebo kila lokonde fampekato. Esa konkoy. Bone kisola. Vraiment lelo océan de la presse. Azali boso la biloka to kundola. Ba woyi kwa po. Tozana matanga ya ben ya mabo. Donc lelo nazo ka pasi na batonyo so bakufeli bande ko labiso na beni bao bazindaki na mvula bao bakufa na accident la Congo Central bao bakunda bango te ba fausse commune bao bakunda ki bango na ba fausse commune na maluku oyo Congo eza pays ya crise oyo Congo penza pays eza ko exister te lelo vraiment bande ko balandie miso to belamboka Congo eza émission spéciale to kundola bande ko babiso batika biso donc bakufi ebele bakufi ebele yango tozo kundola bango en tout cas oya kufela te nde moto akosepela te ne monsieur alelo mais beaucoup fi pe bele bande ko babiso ba diaspora beaucoup fi pe bele to kufi na bitumba oyo na lito tozo sala. Mais mawa ezo kangabiso. Mama kei atiki mwana. Papa kei atiki mama atiki bana. Papa kenda mama kenda atika borfele loko ababiso oyo. De bana bako kola ndeke ndeke. Eza pe loko leko lo Congo la kato kipasyo papa zate mama zate. Batu mabe banvayi bako teli biso. Donc tu zala akara la matanga. Alors biso na bino to kundo la baki nkester emeneya. Ba king keser emeneya didi ngala lobela yo kala papa ngala lobela kayo atana zali kitoko te o balinga kanga atana zali kitoko te o botala jeni nangao pesa pre ya vi ngana koboya te bimisa ngala ndako ndako ya yo moko ah king keser emeneya pe a son âme. A sepeli sa mete manabiso. A salabiso elengi. O komi na mbongo. Bo bakisa kabo yemba anange longo la ebike bozo sepela. Na ebike zo pesa pebiso susi. To kundola no ba wei bandikula biso bakufi ebele ba misien. Ezo salanga pas. Ezo salanga pas. Boko yoka sango. Boyoka nisango ya lelo mobali ya yezo bao. A yezo bao. Alalite butu ya lelo. A yezo ba. A yejiste si mabolingo nanga. Amor ya mbanda yo votaki. Wapi ye lelo. Yoko miko tinde langa malopa ya bolingo. Oh, ya bolingo. Mbosa nanga fumu malenga. C'est trop tard po nanga. Ah. Oye juste, oye zoba o. Oye zoba, oye juste po na bolingo. Mama. On a koya moko la samedi on a pokwa na koya ko konsole yo kasi lisumu ponanga na zonga libala yoko singa oh oh yoko singa oh yoko singa oh oh yoko singa. Yoko singa, oh notre père, Dieu que tosi. Kosinga, oh, oh yobo inga. Ngayoyo, ngayoyo, nakoma kokatabi bale sambo. Ngayoyo, ngayoyo, nakoma kokatabi sobe sambo. Bangomba sambo likolo ya mwana mobali, oyo. Atelemi na mizibeli na nyayoka ebele la mama riche sanza moko mobali. Baleli mosi mosusu. Yobo inga, oh. Oh yoboinga, yoboinga, oh oh yoboinga, yoboinga likolo ya mwasi ya bota kate o, boinga, oh oh yo. Apoka apokalipsi pa ebisa kinga maso, wala tomoni apokalipsi kwa, a kinga kester imenea.
Apoka apokalipsa yebisa kinga maso na koko tanganga tena kosala te fetiche na kofinga moto te pona moto kinanga wapi plantation wapi banda koba konte tata atika santu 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 yozala ki yozali pe yoko ya amen yobo inga non non kila me plus c'est 49 yobo inga oh oh yobo inga mes amis vous savez bien. Mes amis, vous savez bien, nous avions un chef de clan qui s'appelait Munganga Chalemé. Il était mort. Venez voir les cimetières pendant les vacances. Et fui la gigi la fui la Munganga. Et kouma mo Chalemé. Tente, tererere, tererere. Ali no moke mon seigneur. Mou karekop mama. Karekop mama. Monanagadou mama ye. Mama. Karekop mama, monana gadu mama. Oh baleko bo mama, kakwa bampang mayoyo, sanola tukize maye. Bande kolangai, vraiment bokundoli. Ya bartiste et musicien. Bato balinga kaye mene ya, petit frère propre ya King Kesser et mene ya. Vraiment la France, hein. Yo yebika mo bakala trop quoi. Yo la madame na yo vraiment esengweza le bele. Ba mourir à musique vraiment tozo le la pour nini sango ya mawe comme le biso ben ya mabo akei vraiment tozo kan sa ba seigneur lay o ba kenda seigneur lay écoute ayembe la Congo pote otonga moto ma yo mitala liboso pote yo finga moto ma yo mituna liboso na motema rosa. Sala o banzaka rosa. Oyo emona Yesu pona Yuda rosa. Okuti makako kata zamba miso poti kosukola ye miso te mama. Mokola fungola miso po amona moto ya liboso akobeta se yoye. Felix, tala makambo sali na Kabila. Tala makambo sali na Kabila. Oyaki libala na makolo na yo, to yambi yo na motema. To latise kolata kosukola ongengi, enemi ya liboso senga rosa. Oyo emona Yesu pona Yuda rosa. Oyaki libala na makolo na yo, to yambi yo na motema. Olati liputa na mopiko ya biju, pasi nyoso ya mobali. Yanga ikona katili kambo nini ye, yobo miga na kofinga rosa. Vraiment bandeko, izo sala pasi na République démocratique du Congo, totiki batu ebele. Pona kaka to bunda, pona kaka to luka liberté. Kasi sango ya mawe kote libiso. Toza kolela. Ben ya mabo. Yango lanzela Ben Yamabo, le patron, le boss, patron ya Shock Stars. Bisika ba Carly Tobaleka, bisika ba Tubele, ba Leka ba star et Bele Oboye, bi artiste et Bele, ba sepele sa biso l'époque à la musique, ba Koufi pe Bele. Alors le lo peda to kundo la bango na océan, to lo belambo ka Congo, po bango pe basa ba na Congo. De basa la fierté ya Zaïre à l'époque ya Congo pe. Donc banzembo tout a biso mitema lokola ya papa wemba ayemba ebele mango koto muze akufi yango bomoni to bandaki na nzembo a blessure parce que zala ki nzembo lay o alela alors na pe maman moke to pe ma pe mwa moke na kolelo to zolela bati la biso nanu mizise na biso ezala ki peka kala cadre ya kolela ona to pese pe ba condoléances et pa ya papa na biso oyo asimba rapé makambu ya ba joueur asimba rapa sali succès ya batebele mingi to ebiye na kombo ya ah, kombo la vraiment yeza ko kimanga mazamu to pesa munene ya kabu ya bilo na régie boko ki vraiment ko sali sanga kombo la yeza la ka hein vraiment hein asa vraiment moto bien asunga ka équipe banina asi boye bia uta ko bungisa mwana ina mikila bapa ya poto atinda ki mwana wana pa kene ko tanga mais mwana akufaki vraiment kombo na ko yela nga na sima tout l'andana no mission na biso
ayemba kina matanga blessure bongo tozonga mwa moke tolela la ba famille nyoso ya bato bakufe la pour le 28 ele kaki vraiment bokundoli ya pepe kale na koyamba pe mwane parce que falaki ya na monde tamsuka ma bata bakokoso vraiment mwana ye falaki tozana ye to sola na ye parti c'est pe falaki baya to sola mwa moke pour le zaki bokundoli mais to sala yango le soso atana mikolo mizali ko ya meto tiana no misia wana asepele saki mitema aleli saki biso ebongo tozonga kwa Zola na keba konti les ali ma be. Oui, je le confirme, le monde est méchant. Sourso et pimi sa va bon amour. Vas-y, pia bon, abetan yabino bella. Babani liki, bana ki jasasa. Bakoumi si pou mama fiki zata. Mari zola na, na konti ni ba. Basali se kone la o. André Kenina, ton Zimbabwe, au Mikili en Potou, au Lukavi, au son famille. Mais de l'eau, dans mon abisso, dans quoi ici, pas une abisso, j'en ai capé. La Maria, la Salama, y'a pas Kenina, la Salamini, la Labanini, la Tunamani, la Nanaï. Ndeko bolandi penza mwana mobali wana chemin ayembi kitoko makasi aleli ezalaki na matanga ya mort mwana naenda kufaki na mikili ya bapaya ya poto vraiment ndenge pe kaka mamour kuna na bana Bilaka TV la dona na biso tozole la pe mwana mwaso ya kitoko vraiment bokota na Bilaka bokoyoka yango ezo sala pasi ba programme angola no bondi ya botard de bonheur tra air émission ko komela bino. Vraiment, babonné na biso océan du Congo, bo s'abonner massivement pe na bana Bilaka, de ko sala biso bien. Vraiment bande ko la biso monseigneur Ali no moke. La queen na mokitene Florence Batondo Mido, mamour na bino bo ko landa e penza. Vraiment bande ko langa ezali pasi pe mawa. Ezali vraiment pasi pe mawa pambate. Bartiste on a bati ki bana. Bartiste la bati ka ba famille, mais ba droit de terre na bango e mona na raté. Na yo pe moto linga ka ko bomaka bato.
les bosso bomi des fao na bomoy. Olinga kisusu oboma maman bilia pe azana na bomoy a uti tourner na na Kenya. Lokola lelo na lobai ka to kundola bokundola ya artiste la biso. Lelo ko balako yembela ka bloma nzembo la bomi ke mike poto lela to lela kala loyembo. To lela ka artiste la biso vraiment na loyembo. Bolandi chemin boni alela ki pe na loyembo. Na se komele bino sur la chemin mitema. To kufisi ebele. Tukufisi ebele. Oh, mangato zonga ndako. Yebisa ya solo soki yo lingingai. Mbalola elongi na mona. Pusana pembeni ito solola. Oh, manga na yezo bapo na lingio. Mama Jawa. Anita babe ifoku yo moto. Mama Adele la humble servante. Benga bate mwe ba mona biso Somba masanga po ba mela O manga ba komiko mona ngande liboma oh. Vraiment wana Seigneur la ete A sepeli sa biso Keto kito kokuza ba ve kulamba kaka fiere Ampamba e wala toke mona ndombo petum Toke kula peta na tupu isa oke jazz Franco Atikabiso. Tomoni peda papa Lutumba Ndomanwene. Pe a son âme. On a ba papa nanga. Vraiment ba ope ba contribuya. Yango to kundula bango lelo. Na bisengo ba salisa biso. Mokolo na kokufa na yebi ndenge ba kole langai. Ebe mbe langa na mbeto susi ofeti ya moto nyoso. Kishasa eko mafaso esika yaliwa eko mafeti yo Bayelinde mibali yo mibali bayelinde bashwiri Mokolo na kokufa eko zala bongo Mbaye bakufa liboso tomona kezala kabongo Basomba bilamba ya monzele po balataka soki motawe Bakotisi bilamba la basaka me bayende ko sala mombongo Mbakoti na banganda ya kartye bayende koteka ba bluze o Mokolo na kokufa eko zala bongo Mbaye bakufa liboso tomona kezala kabongo Tererererere Oh masha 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 Oh ya kakolela ngai shwerie Soki oyo ki ngai nawe Ndi mabati ya yo poto poto emokuya Oh shwerie nangali yongai Soki oyo ki ngai nawe Ndi mabati ya yo poto poto emokuya Ebe mbe bakunde na lote bakote nanda ko bayende ko wela bilamba ya lino moke Bayende ko wela mbongo Bafuye partout bayende ko mela simpoli Masha masha, oh ya kakolela ngai chérie. Soki oyo ki ngai nawe. Ndima bati ya yo poto. Holy wa, liwa, eponi moto teo. Soki oseya akufi bola tela ngai piliteo. Vraiment mokolo na kokufa bola tela ngai pilite. Tole la kaka pona Congo. République démocratique du Congo. Bande ko bazo bunda lolenge nyoso. Bokundoli ya artiste manzaka lokolo lokolo monoko ya chakue lipasa yo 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 kobi makamo kolo nzamba pe makayenga anita pupe ya fami ataba lobie nakotika yote mon chérie lipasa yo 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 poka koswa Vraiment, bande kubangai bokundoli ya artiste a ben ya mabo tozolela bande ko tozwa ta kolela bangote tozolela na deside na bala papa na nyakolinga ngaye basi batonda na kishasa nyoso moto na mobali na ye lesasi de fisanga mosolo na luka mwasi na bala na bona nga monoko ya mboka epusa matata bampangie Na deside na bala mama nanya kolinga ngaye Basi batonda na kishasa nyoso moto na mobali na ye Anita de fisanga mosolo na luka mwasi na bala ye Na bona nga monoko ya mboka epusa matata bampangi ye Soki bolingise monoko mboka nga na kobala te Monoko ya mboka epusa mindondo nga na kobala te
Boteka kobali sangana makasi libala ya komande. Mabala ya sika ya poni ya kolote wangana bonanga. Mawe, mawe, mawe na zangi bolingo. Ah, ya makoso. Mawe, mawe, mawe na zangi bolingo. Basi kitoko batondi ao. Nanya kolinga na bala yeo. Mawe, mawe na zangi bolingo. Seya lula na ye. Lukaza la mama na ye abana. Toko mwoke inabiso na suka vrema. Parce que les lois là ikabo kunduli ya artiste ne misoto lo belamboka Congo. Nazangi nanga molonga niye nanya kolinga na bala yeo. Mawe mawe nazangi bolingo se ya lula na ye. Azala papa na ye abana ye. Mawe mawe nazangi bolingo keto kitoko kuzaba ve kulamba kaka fiere ampambaye. Vraiment, vraiment, tu bandi kokena biso na suka bo kunduli ya artiste. Vraiment wana penza ba mabota nyoso oyo kufela ba artiste. Boza penza ebele, ebele madilu system. Ah, na bosa la yote. Vraiment vieux le noir. Hein, boza ebele na kunduli bino lelo na nzela ya ben nyamabo. Vraiment akufi pepe kale. Vraiment na ebite tolobanini. Tolobanini balikinga redo. Tolobanini ba bimi umbali natamboli mingi ye ye pembeni ya mai ye ye na banza kina kokuta gima pendo wa bolingo baba kselo do la reine mai maladi ye ye oseya leli pembeni oseyo ye ye banza mbe ya bolingo ah bimi umbali tant on a aucun zembo oyo et les saranga kabuya l'homme puissant pesa moi minute moke poete tozo pesa yako na bakufe l'union sont vraiment to comme na biso na suka esprit molema na kini malebo hein l'homme a Schengen mokolo ba bijou esprit molema hein na kini malebo donc bino nyo sont vraiment bana ya plus 49 na mboka ya kilame bokila lokonde fa mpekato donc moi boîte na biso za kawana. Moi place la biso to kutanaka place des artistes hein et pas ya l'homme de Schengen esprit molema na kin malebo vraiment wana na bosanité maman na biso vraiment maman Rosa hein maman Rosa passeport est rouge donc ye masolo e kangi penza hein kuna penza na place 49 na mboka ya kilame bokila lokondo e fa mpekato en tout cas vraiment l'homme de Schengen esprit molema na kin malebo to kokutana mikolo mezali ko ya na maman Rosa hein passeport rouge mère frontienne eh yé aza somo trop donc botala ka océan il faut que yo moto anita babé afungola je na la reine queen hein. Donc ce que maman Rosa passeport rouge mère frontienne donc yé vraiment akosamba océan de la presse donc bino nyoso ba obozala kané esprit molé makabu ya zela poza ili wa bakselanga minute mi balé ko kata pena lomba ngote pona ko soso okazu ya ko pesa bato ya côté ba famille ko febelé Congo eza na passe bungi si bato moi loyembo o lokwa tole la kala loyembo hein nya ba côté ya nzambe na ba côté ya bato ebelé bakufa ebelé. Donc la zone là-bas on kan na loyembo. Soki na lelibino na loyembo te océan ko lela nini. Donc o ezali ko pesa yako na mabota nyoso o ebungi na za ko lela labino. Poto zali balanga nzembo. Tolela kakaka na loyembo. Me mama mbili ya belle azana bomoi. Defa ope azana bomoi. Vraiment bana yimbo ka Congo to bunda. To bunda to zana pasi. Message ya pasi na biso zali te to bunda. To bunda penza po ete Congo to tika yango bo ete. Hein maloba ya Franco. Alobi maloba ya kwa ya papa langa tabule aloba tobunda phénomène ya kena ye o akena ye phénomène ya bimakasi mambula toko metano akena ye eloko ya talokalite malamu ye mona na pamba pamba te quantité partout facile kasi qualité océan ake merci nakabu ya l'homme puissant zaki na sima ya caméra l'imbattable et le contournable vraiment bon rétablissement na yo on n'échange pas l'équipe qui gagne c'est toujours toi notre coordonnateur il y a océan du Congo merci na montage ya merveille l'homme noir il est beau il est doux il est tendre il est charmant vraiment bon rétablissement na yo pepo abela qui vraiment ce que moi nzoto moi lo lenge ni kese vraiment bino nyonso ba mourir à musique bo s'abonner massivement na bana bilaka tokoyemba tokosepela tokokundola bartiste la biso na émission tolobela mboka Congo le lois là qui vraiment yako ekomela patron ya Shockstars oyo akimi biso pe tokundoli
ba musicien nyoso oyo bakufa vraiment nazaka kozonga esikanga na yo tolakanaki. Merci na pap budget directeur recherche et stratégique sango mokonzi pare ya bemiso banga vraiment bino nyoso ba mama a Celestine yo na ebite boza ebele ba mama vava vraiment mama na ngai eh moi c'est Angoya prophétesse de la nation mama Clémence Dinanga vraiment ya bino yangwana nazo sukisaka na loyembo kabu ya l'homme puissant bay na ngai yangwalati nazongi die sikanga na yo to meseni e painzo kaya ba souvenir mai na meso e na leli mingi tango na moni e balena katie.